Mikolo, solingi o s'abonner au betika point. Kilongo TV. Okola mwasi oya litanga makila wo azalaki determine utananda kuna ye soki kaka na simbi elamba ya Yesu yo ngana kozonga lolenge moko te bandeko ninyango Okola mwasi oya litanga makila wo azalaki determine utananda kuna ye soki kaka na simbi elamba ya Yesu yo ngana kozonga lolenge moko te bandeko ninyango esalaki Okola mwasi oya litanga makila wo azalaki determine utananda kuna ye soki kaka na simbi elamba ya Yesu yo ngana kozonga lolenge moko te bandeko ninyango Voilà, bana nzambe partout bozwami nzamba pambola bino tolingaki topesa bino merci. On a marqué confiance aux autres biso partout à travers le monde bana notre père bande konoso bolinga Yesu Masia Nazareth baza mokuti moko pe mobiksi na biso tolinga toyebisa bino ke toza déjà awa toza déjà na kati ya France awa donc nde bomoni toza na nzela d'autoroute Charles de Gaulle tozoke sikoyo mbala moko na Orléans epai milulu ekosalama donc soki déjà osalaki réservation soki mpe nanu te soki obandaki koloba est ce que passer aoya to aoya te toza déjà awa donc nde toza boye na kati ya motuka touti aéroport tozokende vers Orléans esika milulu ekozala alors tobengisi bino du 3 au 5 na l'église na biso Christ vivant boya wana tosala milulu nde topale si à cause de la foi 2-3 jours à cause de la foi na Kinshasa eza 2 mais na Orléans misato donc du 3 au 5 vendredi samedi dimanche pour la précision pour bien la numéro affiché bapesa ba détail nyonso ndenge kozala toza pa ya pasteur Timothée Mutombo et pa wato sala musala wana tika Yesu Masia Nazareth oza mokonzi pour fixer na biso apambola bino donc informer baninga partager bisa bandeko que ndeko na bino leki na bino yana bino muninga mwana tope musala na Nzambe naza déjà awa na kati ya France donc nzela ya moti Orléans donc Okola mwasi oya litanga makila wo azalaki determine utananda kuna ye soki kaka na simbi elamba ya Yesu yo ngana kozonga lolenge moko te bandeko ninyango Okola mwasi oya litanga makila wo azalaki determine utananda kuna ye soki kaka na simbi elamba ya Yesu yo ngana kozonga lolenge moko te bandeko ninyango esalaki Okola mwasi oya litanga makila wo azalaki determine utananda kuna ye soki kaka na simbi elamba ya Yesu yo ngana kozonga lolenge moko te bandeko ninyango
mikolo solingi o s'abonner au betika point. Kilongo TV. Kilongo TV. Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe, RDC, a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, courrier express à destination Kinshasa RDC, une seule agence, FB International. FB Business, et pas Fisto Bassene, à Bizot Kotozane. Maringa Septande. Maringa Septande, c'est là, j'explique. Alors, Maringa Septande, FB International. Na Kasavubu, elle dit que c'est na Kasavubu. Ça va sauter na Kasavubu na Maringa wana. La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frettes aériennes et maritimes. Awana FB International Business. Biloko et Komaka, Peto Zouaka. Peto Zouaka. Pour plus de contacts, International. FB International. Souka. FB International. Danger. FB International. Adega. FB International. Masolo. Balobi kunande masolo ya kati. Mosusu olela. Mais FB International yango ni masolo.